Africa 21 TV, un nouveau monde. Tata mwana pitata molimo santo bana papa Simon Kimba mbote na biso nyonso lelo nalingi to partager thème oyo ya laiso ndenge nzembo oyo la grande chorale des dirigeants azwi elobiki lelo toclairons ntango tokomi toyebi place towuti mpe place tozokende toyebi te yango nezosenga biso tolongwa makasi na badistraction po tata nzambe oyo akoki kosala biso bato toyebi te makanisi na biso ezali ya nzambe te yango na tokomi kobosana vraiment ke tozalaka na promese likambo ya monene oyo tozelaka toza kozela tata nzambe asala ete moto moyindo azonga na esika na ye me tokozonga na esika yango na ndenge nini voilà yango na foto lolo bala likambo ya clairon tope ya laiswa nakanisi na introduction na kolobela liboso mpona chiffre 3 chiffre 3 na bible elobi makambo ebele donc il y a tellement de références oyo eza ke tokoki koyebaka importance ya chiffre wana tokomona ete banzambe bango bazalaka misato ndenge toyebi ke Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. C'est aussi quelques références au monde. Quand on t'attend Nzambe abimelaki Abraham, bazaki ba Misatu, la Genèse 18, et tout le monde a les trois compagnons de Daniel, bazaki ba Misatu, la fournaise ardente. Jonas avait comme ça 3 jours dans l'Ibomuyambis, Jonas 2, chapitre 1. Esther a sali 3 jours de jeûne. Daniel Abane Kosambela 3 fois par jour. Jésus-Christ a ressuscité après 3 jours. Jésus-Christ a tunaki Pierre 3 fois. Pierre, est-ce que Lingarangai? Et puis Jésus-Christ, Pierre, Yemokope, a wanganaki les sous 3 fois. Voilà, c'est un mystère et un chiffre 3. La transfiguration, il y a Christ, tout le monde peut 3 images. Jésus, Élie et Moïse. Et avec l'accès pour nous baptiser, tout le monde peut baptiser. Sengeli kobatsa na kombo ya tata mona pe tata molimo santo. Donc chiffre 3 eza chiffre moko eza capital, il y a tellement de références qui na ko bana opesa nyoso te. Mais si on sali ba recherche sur le chiffre 3, tout le monde a que chiffre 3 wana eza na makambo ebele. Pourquoi Jésus-Christ faut la muka na 3e jour? Alors biso pe tous on a promesse car il y a 3e jour. So total 3 chiffre 3 wana eza ko évoquer biso makambo ebele. D'abord la naissance, la vie et la mort. La chiffre 3. La chiffre 3, tout le monde a le corps, l'âme et l'esprit. Ndenge moko tozana le matériel, le relationnel et le spirituel. Chiffre 3 eza chiffre moko ya makasi. Tata kolo Yesu asekwi beaucoup la misato. Papa Simon Kimba, papa denye na kontima, ayebisi biso ete tokola la pongi ya mikolo misato. Donc 3 jours de sommeil profond. Et on a photo zonga moi mukisima, on va te biso bato ndenge to bosanaka to batikela ki biso promesse to batika ki biso na soirée spirituelle. Kolo Yesu na tangu na ye ce totali na Acte chapitre 1 verset 6 à 7. Tango azali kosona bayekolo na ye balingaki bayeba kolo. Est-ce que ça na tango wana nde yango oyo lingi ko rétablir to likambo ya tata nzambe ekatana oyo esayebisaki bango te ezali na bino te koyeba tango oyo tata akosala likambo wana po likambo wana eyebani kaka na tata ye moko kasi bino botikalaka na Jérusalem bozela lipamboli to libatisami ya molimo santo badisiple batikaki bango na Jérusalem babimaki te ti kino nguya ya molimo santo epesamelaki biso bango biso pe papa lobi ke na tiki bino nyonso na cercle o likambo wana ekoya kokuta bino na cercle. Je pense que papa a pesaki biso Zacharie chapitre 14 verset 7 ke eza na likambo ya tata nzambe ekosalama kasi likambo wana ekosalama na butu te na moi te kasi na ntango ya pokwa temps ekochanger
La kanisi Zacharie chapitre 14 verset 7. Nde yangwana papa de ngenda a insisté ki mingi. Pona nini toyeba ete likambo wana ekozala ndenge wana. Alors ce total ba référence biblique tokomona na Joël chapitre 2 verset 1 à 2. Joël alobi mokolo wana eza mokolo moko kozala ya molili. Lumière ekozala te. Donc likambo papa de ngenda alobi soki tolandi na ba référence biblique tokomona ebele. Joël chapitre 2 verset 1 à 2. Ndenge moko pe na Sophonie chapitre 1 verset 15 mona pe Sophonie alobi ke soki totangi ce sera un jour de colère, de malheur et de peur, un jour de destruction et de mort, de nuit et d'obscurité. Molili ekozala. Donc basakoli ya kala balobelaki lobelaki likambo yo biso na yo tozi chance na tanga tata molimo santo aya koyebisa biso yango. Kuma tena mukana tata nzambe totanga na Jean chapitre 16 verset 13 tango molimo santo akoya ako révéler bino mayema koya yango na a révéler biso toyeba nini oyo toza kozela biso bana papa Simon Kimbangu esengi toyeba toza na promesse batiki biso esika moko na cercle tozozela nini likambo wana papa mfuma mbanza fana na biso tango biso solo bakaki mokolo moko ya pasi zozela biso liboso mokolo wana nde yango wana oyo papa Simon Kimbangu kiangani aza ko répéter oyebisa biso ete tokolala pongi batambusi elingo ba mikolo likaka bakene kobana papa est-ce que kolongola biso likambo wana te papa lobi likambo wana ekoki kolongola te. Donc to continuer mini na ba référence Amos chapitre 5 verset 8. Amos alobi boye ma wana baye bazali kozela mokolo na Yawe. Donc bato baloba nzambe kata likambo zo umela pasi tout ça abi mokolo bino bozo zela eza mokolo ya pasi eza mokolo esengo te eza mokolo molili mokolo lumière te. Donc bato bakosila mayele olingo kima boye otiali boko okima ours okutana na serpent. Donc un jour vraiment mokolo moko ya pasi là c'est Amos mutapesi likambo wana ye ndenge ya lobeli yango ke mokolo wana ekozala ya pasi. Donc mokolo wana ndenge toyokaka na nzembo ki nguya na bino na kolongola. Donc moto moko akozana na force te parce que molili oyo ekokanga mokili ezali oyo biso na tomona te mokili mobimba ekomona lisusu te. Donc miso na biso tokoza tango wana lumière ekozala te yango Amos alobi ma wana bino baye bozela ka mokolo na Yawe. Est-ce que boyebi ndenge kozala eza mokolo ya pasi. Ça veut dire biso tango na so photo soit conscience que mais mokolo ngo papa lobaka ekozala ndenge nini. Là c'est Amos chapitre 5 verset 18. Alors so tolobi que to comprendre vraiment que nzambe alingi asala nini pona biso to nzambe abombeli biso eloko nini esengeli ka totanga mingi soki totangi to comprendre que c'est vrai pasi ezali na mokolo wana kasi tata nzambe posa na ezate ke biso to mona pasi biso posa na posa tata nzambe posa na ezali biso lokola toza préparer et likambo ne kuta biso na esengo ekuta biso na kubongama cela veut dire sur le plan spirituel. Likambo ya laiso eza likambo ya spiritualité eza likambo te ke oyo tozokanisa non eza molimo na yo ozala bien disposé parce que papa lobi ke bato bakolala pongi mais examen ya suka yangwana banani bakolamuka to kendi na suna Michée chapitre 2 verset 3. Michée lobi boy c'est pourquoi le Seigneur dit je prépare un malheur contre les gens de votre bande. Vous ne pourrez pas l'éviter. Vous ne marcherez plus la tête haute. Oui, le temps vient, un temps de malheur. Mon kolowana est inévitable. Donc, mon temps ko éviter en côté et kozia pe ezali koya. Mais ça surprise à tata nzambe. Nani ayebi ningi toyembaka toyebi ngonga te toyebi tango te. Donc, mutu na mutu sur le plan spirituel oyo eza likambo ya communication ya mutu na nzambe. Po tata nzambe tango kosala likambo oyo abongisaki na mokili eza surprise. Moko te ayebi ndenge kozala mais papa alobi tokolala pongi. Et tango tokolala pongi banani bakolamuka. Banani bakolamuka. Tango tozana ba mikumba ba makambo nyonso balobi tokotikala. Tokotikala. Donc tango oyo ezaka tango mutu na mutu azwa conscience ayebaki likambo tozozela likambo nzamba zolo baki azongisa mutu mundu na place na ye eza likambo osaka nango te
biso tozolata plus ba distraction okomona ke mateya oyo eza koteya mamingi te kaka ye moko papa Simon Kimbangu tiangani azolobela yango te alobela yango mpo ye ayebi likambo alingi kosala mais biso tozaka kosinteresse na makambo ya pamba kotonga kosala boye na boye eza bien mais tobosana te papa alobaki ntango ekoya tokotonga lisusu te cela veut dire ntango tata nzambe akotia stop na likambo oyo biso na yo makasi oyo toza nango to volonté oyo toza nango ekosila ekozala nde likambo ya choix sikoyo ya tata nzambe. Alors mpona likambo oyo to continuer to évoluer soki totali l'apôtre Paul na likambo oyo ya laiswa alobi totala révélation ya apôtre Paul sur laiswa ndenge apôtre Paul alobeli yango parce que tant tozotanga nde tozocomprendre ke likambo oyo ekozala mabe na 1 Corinthiens chapitre 15 Torotanga, verset 51 à 52. Voici, je vous dis un mystère. Vous ne mourrez pas tous, mais tous nous serons changés. À un instant et un clin d'œil. À la dernière trompette, la trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles. Et nous serons changés. Apôtre Paul azwaki révélation oyo alobi boyeba yango ete naza ko révéler bino mystère ete nzambe likambo ndenge ekozalela to batu nyonso tokokufa te mais tokozala transformer en un clin d'œil donc na mwa ntango moke pa batu bakozala transformer bawei bakosekwa soko tangi ntina se okomona oyo bazalaki na nzoto ya kufa bakolata nzoto ya molimo. C'est pour cela papa lobaki soki oboma motu soki oteka motu yebaki bato wana bakozonga oyo bakozala bakolamuka nde bakozala transformer. Cela veut dire tata Simon Kimbangu akolongola biso motema oyo ya libanga akolatisa biso motema oyo ya molimo nde ntango wana bato bakotondisama na nguya mais oyo bakotondisama na nguya oyo ezali nde oyo bakolamuka mais oyo bazali na makambo ya mindo mikumba bakotikala na pongi na 3 jours wana oyo papa Simon Kimbangu alobaka ntango nyonso mpe aza koloba. Donc l'apôtre Paul abengi yango kaka alobi tokokufa te biso nyonso mais tokozala transformer parce que pongi wana ekozala olali okei mais oyo baza na bilembo na bango babateli liaison na bango spirituelle nde tata molimo santu akolamusa bango. Kolo Yesu alobaki likambo oyo ya laiswa na Matthieu chapitre 24 verset 29 alobaki boy. Ces jours-là les gens souffriront beaucoup et tout de suite après le soleil ne brillera plus. La lune ne donnera plus de la lumière. Les étoiles tomberont du ciel et la puissance du ciel trembleront. Même na lola batu bakobanga ba ange mokili bakomona ke donc na likambo nino tata nzambe akoningisa parce que molili ekolinga mokili force nyonso tomona oyo ya mokili ekozala te mais oyo kaka babateli bilembo na bango oyo bazali na liaison na nzambe na bango parce que likambo molimo eza likambo ya kimosuni te oyo tolakisaka na bato bamona biso na bauniforme et tout ça wana eza kaka matériel mais liaison spirituelle soki ozali na nzambe na yo kati na yo ye nde moto akolamusa yo mais soki molimo kati na yo ezali te ezali pasi. Soki tokontinue na Matthieu chapitre 24 totanga na verset 34. Je vous le dis la vérité, quand cela arrivera, les gens d'aujourd'hui ne seront pas tous morts. Kolo Yesu a précisé que tango likambo yango ekosalama bato nyonso bakokufa te. Cela veut dire oyo bakokufa bazali oyo bakolamuka bazali. Examen ya tata nzambe banani bakolamuka kaka oyo bazali na bilembo kaka oyo bazali na misala ya mabeti kaka oyo balati biloko papa dengenda lobaki ke tolongola biloko mauvais héritage parce que yango kozala na yo kilo okolamuka te parce que yo oza na biloko kati na nzoto na yo parce que yo oza na protection kati na nzoto na yo. Tata molimo santu akolamusa oyo bazali na makambo wana te oyo bazali kaka na elikia na ye oyo batiamaki bilembo na ye mpo basala na ye elongo nde ntango wana bakolamuka. Et tango wana bakolamuka nde voilà l'accomplissement ya Apocalypse chapitre 20 verset 1 à 6. Satana akokangama
Satana tangu akokangama nde bana ya tata molimo santu batondisa mina nguya po ba renier siko na reine ya Milan parce que banda tata nzambe asali mokili bana tata nzambe na basepelite nde reine yango ya Milan il faut to le kande na kiungulu, cela veut dire na pongi ya molimo po tata nzambe apona atala banani Satana kangami pona Milan parce que tant wana ezali il faut siko bana ya papa Simon Kimbangu ba renier po papa Dengenda a précisé ki malamu bino boyeba bino bozomona ke boza kofuka mela biso bozosala nyonso me boyeba ete oyo bakosalela bino kutunga diangena na zokela bino zuwa elingi kolobaki tango wana bana oyo tata molimo santu bakotondisa mananguya tant tozalaki kokena ba jeunesse batunaka papa Dengenda biso 3 cartes kosala nini tokosala mutuka moko soki ya ndenge nini la biso bosali biloko wana eza biloko pamba mais bino bokotondisama na molimo olingi kodeplace olobi bon na kombo tata mwana apeli mosantu odeplace mpe babengi na telefone mais papa songolo awuti kokoma kaka sikoyo molimo ifo elata mutu molimo fo efanda kati na biso nde yango wana ekosalaki bato mokili bayokaki ya solo nzambe azali na bango ndenge alobaki bakosimba bino na lamba po ayoki ete nzambe azali na bino mais molimo wana avant elata biso esengeli ete tosokwama tozala transformé et transformation ya tata nzambe eyebi kaka ye moko tata nzambe banani bakolala banani bakolamuka donc nzembo oyo ezali nzembo moko makasi clairon ebeti kelelo ekobeta na mokolo wana clairon wana tango ekobeta mokili ekotelema banani bakolala banani bakolamuka nde oyo bakolamuka wana bango bakotondisama na molimo. Et voilà l'accomplissement ya Joël chapitre 3 oyo elobi ete tango wana na kosopa molimo nanga na misuni nyonso bana bino basi ya bakobikola ya mibali bakomata ngomba avant tokoma na esika wana esengeli liboso tolatisama nguya ya molimo to compare ba voyage na biso tosalaka te nde yango wana ke oyo tozosala eza mabe te mais oyo nzambe akolatisa molimo ezali na tango ya laiswa laiswa wana donc a transformer batu batondisami na molimo nde tango wana babandi kosala mais papa Dengenda précisa ki bokeba bakimbangisi te mosusu bakofukamela baninga na bango bakimbangisi yo oza komibenga kimbangisi eza mabe te mais soki likambo wana ezi yo te eke olamuki me ozana nguya te okomona ndeko na yazo salisa yo komi kosimba maya nkamba po pesa kaye donc yo komi protocole na ye et alobaki lisusu faut ça attention parce que bako bamba bino mabanga parce que tant bako yana mutu balabi bon mais yo pozala kina ozaki mbangisi ozaki na papali la musa mutu omoni 5 litres na mutu moko azobika te 10 litres komi 20 litres babando ko bambo mabanga donc il faut tout ça attention na loko tozozela po tozomona ngo lokola blague mais nzambe akosurprendre mokili na likambo moni nde tango wana ndenge mukana nzambe lobi totala na Matthieu 24 verset 14 sango malamu fosko yepanza na mokili mobimba nde si masuka ekoya cela veut dire la histoire ezali fin du monde te ezali première étape oyo tata nzambe akosala nano po asepelisa nano bana na ye na reine ya Milan nde après 1000 ans Satana akokangama bakofungula ye lisusu po atenter lisusu nde nsima nango suka ekoya me nzambe akoki koboma nano mokili oyo te tanke nano asepelisi bana na ye te me reine wana ebongisami na yo na ngai ya 1000 ans mpona korenie na tata molimo santu. Alors papa Simon Kimbangu Kiangani a bimisi révélation oyo c'était na Pointe Noire en l'an 2002 alobi boitala ndenge mokolo wana ekozala. Mokolo wana ekozala ndenge nini? Mokolo wana banzembo misato ekoyemba. Nzembo liboso ebanda koyemba ezali nzambi wa setu sambanga. Alobi nzembo wana ezali na ba solo ebele. Nzembo wana tobiso nyonso tokobanda koyoka ba ange baza koyemba. Songelendo kia mtano wasi bazaya ayavo yeye kwa kuya lenza bakusandi mukili mopimba to banda koyoka kaka nzembo wana ba nsolo nyonso zoyemba me biso nyonso tolalaka na molili
soki nzembo wana esili nzembo mibali bandi koyemba vovendinga kueta tanzaya vuvama bato nyonso tozoyoka nzembo wana bakusadilanga pasi bakembela soki nzembo wana esili nde nzembo ya misato koyemba kenda zani sika songa munza tangu nzembo wana ekoyemba place tolobaka bendele nde voilà tonkau ekotelema tangu akotelemisa yango c'est fini matoi na biso ebandaki koyoka esili tolali nde ba oyo bakolamuka nde ba oyo bazana bilembo to sala vraiment attention pamba te likambo tata molimo santo abongiseli biso eza likambo ya surprise na yango wana bana papa Simon Kimbangu toyebaki laiswa eza likambo kosaka nango te tata molimo santo posa na ye ete biso tosepela mais po tosepela esengeli tozala na bamikumba te tolongwa na badistraction tobosana te ki batikaki biso na cercle toza na likambo ya toza kozela soki tobosani tolandi badistraction oyo ezoya na mokili biso mpe tokozala baperdant totala na mokanda ya Esaïe chapitre 55 verset 6 elobi na biso nini boluka yawe tango azali nano komonana bobelela ye tango azali nano pembeni tango wana ekoya tokomona lisusu papa Simon Kimbangu nde tozomona ye boye te ekozala lisusu teke o telefone non yo na nzambe sikoyo bokokoma na communication spirituelle bengai na molimo bayeli opka bondela moto abika lamusa ebembe soki eza te mabanga ezozela yo donc balobi toluka yawe tango aza nanu komonana tozomona ke papa molimo santu ye oyo eza koya lobi okomona mutu pembeni na yo te o papa o mona papa o nani oyo nyonso tozomona lelo ekozala te parce que oyebi te nani akolamuka te mama alali papa lamuki papa kotikala na pongi mama lamuki tango wana examen ya tata molimo santo yango wana tango nyonso toza kobondela tango nyonso toza kovivre na mokili oyo tosala attention na ba mauvais emballage oyo papa Dengenda lobaki pamba te likambo oyo ekuta biso na bamikomba te laiswa ezali mais ezali surprise nani ayebi Esaïe 55 verset 6 boluka yawe tango oyo azali na ino komonana bobelela ye tango oyo azali nano pembeni tango oyo nzambe tozomona ye apesi biso chance tobelela papa na solo tolongola bamikumba toyeba ete laiswa ezali tata nzambe abongiseli biso reine ya 1000 ans eza oyo tozomona te eza biloko mokili te papa dikisolokela lobaki bandako bazotonga na gombe bazotongela ngo bino papa Dengenda préciser alobi oh bino bokosala na bino te parce que bakoya kosalela bino misala oyo kosila po bakoya tolingi totonga tolingi to modifier mais bino bosala nano première pas po bozala ba première bénéficiaire biso bana papa Simon Kimbangu toyeba ete tango ekoki tango oyo toloba ekoki parce que toyebi mokolo te oyo nzambe akosurprendre biso soki toza mayele te biso bato toyebi likambo tokoya koperdre eloko nini tokoperdre parce que toza na koti na badistraction ye makasi katikati na lingomba nzambe po asala likambo na ye ezotala ngai na yo te bakonflit na biso te makambo na biso te tata nzambe alobi kaka tokolala banani bakolamuka banani bakosepela na nkembo wana je pense que motu nyonso susi na ye ezali ke asepela mais po tosepela tolongola ba mauvais emballage tolongola babiloko ya mabe tolongola oyo nyonso satana apesaka oyo ekangaka nzela po molimo ono ezala pepele po mokolo wana soko olali na yo olamuka otondisama na nguya po bamisusu bakotikana na pongi bakozela dernier jugement mais ba oyo bata na nguya bazali na milimo na bango ezali bien disposé bango bakolamuka na bango po barenie na tata molimo santo na reine ya 1000 ans eliseki te liwa ekozala te pasi ekozala te bana ya tata molimo santo badomine mokili oyo badomine bomoni bilembo tozomona lelo baliwa to maladi ya mabe ekoti na mokili maladi wana ezali bilembo parce que
pour laïswa ekoma bato bakokoma tina niveau ke solution ezalité mais tango ekozala ke bato basuki balobi so tokepa bakimbangiste basimbi biso tokobika so tokepa bakimbangiste asali libonde maladi ekolongwa so tokepa bakimbangiste ateyoma ya nkamba obiki nde esika wana tata molimo santo ozalinga mema biso po baluka biso ifu tozala na kunguya po tokoka kosala po tokoka kosalisa mokili po tokoka koconvaincre mokili kasi na masumu na biso na banzoto na biso boye tokoka te yango na laïswa ifo ya po ete eya kolongola biso mikumba oyo epesa biso nzoto ya sika makasi ya sika oyo ekopesa biso résistance oyo ekopesa biso force oyo tokodomine nyonso ya mokili pe mokili ebanga biso endima biso to panza sango ya papa Simon Kimbangu Matthieu 24:14 na mokili mobima nde suka ekoya parce que bato nyonso fu bayeba likambo oyo oza nango bato nyonso fu bayeba nzambe na yo mais yo nanga nde bato toponami toyeba ete laïswa ezali donc tant tozoyoka bamessage ezali koya toyeba ete banzembo eyaka na ntina likambo tata molimo santo abongisili biso eza ya kosalana te. Voilà, la référence ezali tellement ébélée, mais référence à ma casse ezali comme le papa albaki na biso, pe papa Simon Kimbangu ndenga lendisi ete laïswa ezali. Na libondeli ya papa de longa na temps nyonso so ba ke mokolo moko ya pasi ezozela biso liboso. Akanisi mokolo wana ezali singo soki biso penda bana papa molimo santo to lamuki. Po ete to longa to régner na réunion ya mila ou tata molimo santo abongisi biso. Voilà, thème yo kokorito mika ko partager ngai na bino et puis c'est biso kaka makasi tout ça la recherche to ba ete mokolo wana ezali to zala ya kobongama na kongo tata mo na tata molimo santo amen. Africa 21 TV, un nouveau monde. Solution ya ba problème na biso ezali pana bakambo wana te ya solo lisanga ezali très important et après c'est le koni no kobima pamba te di kambuana nazali kulubaka na binu mokolo na mokolo soko tosenge na biso bolimbisi te 0/0. Aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya salamité ezali vraiment pamba mpasi na biso kusila te mais misoko binu nyonso tu bozali awa bosali université pate bo trouver solution na problème oyo ezali kosala place na moto mwindo ekozala te. Eloko wana yango wana nde tozali kuluka